Qui avait dit que Misala et Zosala Matin en Boca, Louvounou Nabeno, Yajan Kino, Navien, Anga, Janiba, Manabota, Labino Moko, Avenue Kikuti, Bandina, deuxième porte, Keiti, Kobimane Lengesa, Ndambo, Yabato, Bazosala, Nayoloba, Misusweba, Bandi, les gens en Gambo, Lengesa, Nale, Destin, Pouba Koutana, Nama, Yakaramu. Awa avec un pacte na idéologie bota la bino moko ndenge bo bandi ko boka déjà ba kayas pe bazo bo ka 080 pour ko 031 pour permettre ba je ko ta yekende ti na maya kala mu bisika bazo banda ko chapo avec un pacte na idéologie papa na biso Gabi Machinda Pena ya Siri na Genève na nga Fabien Kayala garçon Schengen bota la bino moko nenge makala bande bota ma banda mokile banda jusqu'à maintenant batika la komona na makadam te mais le long grâce à moi na mama Marthe bota la bino moko nenge ba pandite ke pe ba sepeli pe ba beti mololo na moko nzambo ka fati beto ndenga nimi ko pesa makala banzela o etika la kozala te depuis makala e banda avec un pacte na idéologie ya Eric 18 et Luka Makamu. Vienna nga Roger Luma Molobela Fati na Paris balobi bo panza toujours teke. Awa misala ezo salama avec un pacte na idéologie zena zena ba tolek. Ngaiza positif parce que mokonzamboka akanisi biso. Tina alo babo bana makala ba talanga. Baza na makabo bango baza ko manifester na misu na bango na otala bango. Alors Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, moi na le père Tshisekedi, vraiment, naibini tokolo bana ote, ba voir nous na makala, okoluka ngote. Propagande nous au salama, tout au monde, on a pas la mique, tout au monde. Ba voir nous na makala, et ça a douté. Toko senga ne kaka. Non, et sengo ezana nous makasi, ponanini. Depuis bisoto botama pe ba papa na biso ba bota bisoto ba botama na makala to choka ni lisolo makadan ni lisolo ataya ya soki ya nini eleka ya gratère sauf que to mona ba Land Rover ko le kalandra makala après un certain temps et c'est là elelo to komi fier ya kobeta pe to lo ke na fana na makala. Parce que tu as un Sony qui a été fait dans la Makala pour que tu aies un côté de la Makadamie. Tu as un Sepeli pour que tu aies un peu de la comme vraiment la principale. Donc, tu as un peu de la Makala, tu as un Fikini, Matete, Tingasani. Donc, tu as un peu de la Sepeli pour que tu aies un Salama. Mais le problème est que tu as un peu de la Makala. Moi, exactement. Papa, nati di mwana somba kisi mwana zo bela na ndaku bakangi e ba botoli na bango libungu tulupo na bango ya liboso. Et puis balakisi ke ba mitema mabe. Na kuta na ndeko moko bolimbisa. Ndeko na zo mona bien que bazo sala nzela tracteur zo longola pe bazo remplacer béton ba kotia makamunyoso. Ndeko na biete azo sala le côté, azo sala nini? Ma Monique ayebe place wana otande ba sa musala. Donc elakisi ke za motema. Moka, Balobi Suki, Olinga Kakolata, Bilama, Tobile, Routi, Italie, Balobi Botala, Yamou, Maison, la Biema, Oe, Tobi, la Bilele, Italie, Amoana, Moka, Balobi, Tosa, Lokola, la Bachosi, Tosa, Lokola, la Bafeste, Tosa, Lokola, la Batichon, Pona, ma Papa, Balobi, Italie, na Italie, Pona, ma Maman, Tobosa, Biote, Bachosi, ya ma Maman, ma Sandal, Botala, Bilo, Moko, Italie, na Italie. Balobi yo linga hola te loko e umela ukutana na ba
nous avons un message qui nous a fait un pacte dans l'idéologie qui est de loi pour nous. Nous avons un message qui nous a fait un pacte. Nous avons un message qui nous a fait un pacte. Nous avons un message qui nous a fait un pacte. Nous avons un message qui nous a fait un pacte. Nous avons un message qui nous a fait un pacte. Nous avons un message qui nous a fait un pacte. Nous avons un message qui nous a fait un pacte. Nous avons un norme internationale qui nous a fait un pacte. Nous avons un message Fabrice Mono Nicolo Matibo et Ozoza, justement, la commune à Makala, la commune à Kalamu, la Vénabiso qui biso ki kwicho bo bazo tonga, Kobanda échangé na deuxième porte, 3h du matin, na avenir Lengesa. Batumsu bazo travaillé, Nangamu ya Yolo site, Pena Makala, la commune à Kalamu. Après, Susu, Nangamu et Lengesa, Batoua travaille, Nangamu suya Makala, Nangamu ya commune à Kalamu. Donc, Kuna venia, Babenyan, la combat qui kwiti, Kokitana biso et commune à venir, Luanza. Lwanza yango bomoni misala ndenge deja a zobeta ma dada avec impact na idéologie ndeka vient na ngai doli mwa ka vient na ngai doli mwa ka nzamba bana makala yoana babi prête à danger dans assemble babi association ils ont soutenu bactionio surtout chef de l'état azo sala na commune makala o le la zone limi apesa bango nzela kitoko makasi wetikala sala mate banda époque ya Kasavubu époque ya Mobutu époque ya Laurent Désiré Kabila époque ya ndoko na biso papicho me misale tika sala mate awa na babulaka ten jour atanzela pamba ele kana rien ezana batu misusu awa tiba koma mikolo banda babi ba mona mona ka bala ba mona ka la banda mona landrove pa landrove ezaye na kamion msute me lo grâce à moi na mboka congolais le père de main fati bento bota bino mogo miracle ezo sala ma awa na venu lwanza vuma makada mezo kota bomona onso fadela to lesi mino ndenge ba banda ki misala banda ko tumu adama bele me lo to moni le lo da ba bwa ki 080 donc kayes ba banda no na ba moelo ba bandi na moelo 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 ba ko boka so 080 de façon que elle permettre ba kabajien to ba camion ba banda ko kota ti ba no banda na po to lesi mino po ya komina ka komina kala mo keskabol ka komina makala na makala po na o bazo tonga kala minte donc bazo bandela ndem panzi wala ti ba mataba ya kobima na kutelenge sa na voe boule pe ba bike ezo bima ti na 24 ka ndebo mo na mpanzi bo o ka ti prince lenge sa mo deja kuna ba ndo buka da ba bambu mo ma vinke pak na ideologie donc na place ba pa ke na triomphe le rose o ya no pe ma mo pa bimba mo tout o ka répond na ndeka indusa ndeto lo baka ba tula pa ka ba mo na pele pe minga ko beza te to kitana na terrain to la chabino ndenge misala deja ezo beta ma dada na ngambu kaka ya Kimba na ngambu tukune to benga ngo yolo site mais na ngambu benga ngo kimbangu o koto komi za pe na makala mais ka tende to ebiteka na ndenga ideologie bo comprendre kaka to tozo tambola ka pona ko la chabino ndenge misala ezo lekana apa to ban la chabino ba image mwa libanga te na baimbo ka o bazo soutenir biso vient nga Cyril vient nga Cyril botabino moko fati ndenga yo sala makambo et vient nga Cyril na Genève vient nga Kaya la garçon Schengen na Genève bana Genève no suba na pesino mote vient nga Kaya la garçon Schengen ba mbote na vient nga Cyril lomba mbote na ya Jean Kinwa mbote na zena zena ba pe boss de kana Canada mbote na passer François Chidimu mbote na vient nga Gijute Kadiamo na l'ingilois l'ingilois pire vient nga ba bionde makambo tongino to le canon emission botala bino moko ndenge misala ezo salama wa nakati ya komini ya makala vye nangeri ki divite luka makambu babi bon rétablissement la mama nina boka babi mama sociali wana mama Chantal Mutipa to le kanon na image apoye to songa sima to klotike emisyon na biso. Papa, maman, oyo nini ozali na yango euti na mabele ya Congo te. Congo apesi yo nyonso, bongisa Congo. Bana oyo bakoya lobi, bayebete bampaka balekaki. Congo ekobongana mpako na yo, mpako na ngai,
mpako na ye eloko nyonso tozo sala ya monene to ya moke futa mpako pomboke bonga eh hey! Kotika te ba paya bazali ko yiba mpako kotika te ba uta oyo ba uta na mikili mususu bazali ko boyo kufuta mpako na mboka ya Kongo ozo nyokola mabele na biso lobi lobi yo wano kamati nzelozo linga kokende kofanda na mikili ya bapaya Bongo Kongo, nani akobongisa yango? Futa mpako mama, futa mpako papa, futa mpako ndeko, na magazin mpako, pharmacie mpako, hotel mpako, moteki mbenye mpako, yona makala mpako. Futa mpako mboke bonga, futa mpako mboke tonga maka, futa mpako Futa mpako Yo wano kamati Entreprise obombi na sima yandako Po batu ya mpako ba mona te bafuta Po batu ya mpako ba mona te Nogite uko futa mpako Bino moko bozobo makongo Biso moko tozobo makongo Soki na moni Mutu abombi entreprise na sima yandako Na kokima mbango Na DGI Pona koyebi sabango Ete kuna Azako bata mapopo futa mpako te Mabela kongwe pesi yo jama Panda kuotongi Mabela kongwe pesi yo olo Bituka osombi Mabela kongwe pesi yo nzete Mabaya oteki Eko minatango ya kofuta mpako Koko mako ima ima Kominatango kofuta mpako Koko miko chola bato Komi natango kufuta mpako Koko miko loba lobe Kongo mawa ye Eyi kongo mawa nzambe Kongo mawa Boko yo mawa nzambe Biso na denje ito lapi ndai Tokati cheleka nzambe Makambu ya kalaboyo kakato bomonaka Eko zalaka lisusu te Decision Décision, décision, décision. Et le cognon se yo kofuta na DGI, yebete kokota na trésor public, pona kobongi samboka na biso. Lai, na la pinda. Mfutampa kwe, futampa ko, futampa kwe, boke bonga, futampa kwe, patela etonga maka. Futa mpako bapon etonga maka Futa mpako basoda bafuta maka malamu Futa mpako pansenya bafuta maka Futa mpako Futa mpako minganga bafuta maka Personne ne peut le faire. Oh oui, c'est pour cela je l'appelle. Samaké. De merveille. Nos ailes vont nos mères
Papa, maman, oyo nini ozali na yango euti na mabele ya Congo te. Congo apesi yo nyonso. Bongisa Congo. Bana oyo bakoya lobi bayebete bampaka balekaki. Congo ekobonga na mpako na yo, mpako na ngai, mpako na ye. Eloko nyonso tozosala ya monene to ya moke, futa mpako pomboke bonga. Kotika te ba paya bazali koyiba mpako. Kotika te ba uta, oyo ba uta na mikili mususu. Bazali koboyo kofuta mpako na mboka ya Congo. Ozo nyokola mabele na biso. Lobi lobi. Yo wano kamati nzelozo linga kokende kofanda na mikili ya bapaya. Bongo Congo, nani akobongisa yango? Futa mpako mama. Futa mpako papa. Futa mpako ndeko. Na magazin mpako. Pharmacie, Paco. Hôtel, Paco. Motek Mbenye, Paco. Yona Makala, Paco.
Futam pakwe, moke bonga. Futam pakwe, moke tonga maka. Futam pakwe. Yo wano kamati, entreprise obombi na sima yandako. Po batu ya pako ba mona te bafuta. Po batu ya pako ba mona te, nogite uko futa mpako. Bino moko bozobo makongo. Biso moko tozobo makongo. Soki na moni, mutu abombi entreprise na sima yandako, na kokima mbango. Na DGI, pona koyebi sabango, ete kuna, azako bata mapopa futa mpako te. Mabela kongwe pesiyo jama, panda kuotongi. Mabela kongwe pesiyo olo, bituka osombi. Mabela kongwe pesiyo nzete, mabaya oteki. Eko minatango ya kofuta mpako, koko mako ima ima. Kominatango ya kofuta mpako, koko miko chola bato. Kominatango ya kofuta mpako, koko miko loba lobe. Kongo mawaye, eyi kongo mawa nzambe, kongo mawa. Boko yo mawa nzambe. Biso na DGI to la pindai. Tokati chele kanzambe. Makambo ya kalaboyo kakato bomonaka. Eko zalaka lisusu te. Decision, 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 decision. Eloko nyonso yo kofuta na DGI. Yebete kokota na trésor public. Pona kobongi samboka na biso. Lai. Na lapinda. Mfutampa kwe. Futampa ko. Futampa kwe. Boke bonga. Futampa kwe. Pandela etonga maka. Futampa kwe. Bapon etonga maka. Futampa kwe. Pasoda ba futama kamalamu. Futampa kwe. Panseña ba futa maka, futa mpakwe. Futa mpakwe, minganga ba futa maka. Personne ne peut le faire. Oh oui, c'est pour cela je l'appelle. De merveille. Na vie nanga doli mwaka mwana makala ya tongo filo bai loto kita na terrain poto lobela bana makala basu nga compagnie Safrimex basala vumanzi la oyo ndenge zo kontbandi banda premier porte deuxième porte yo bimatine lengesa le loto za ape pona ba pona kutpanja tekato pona kolobela makamu ya nzela oyo ezo pesa ba tsengo na mitema bana makala lelo bazo zo nzela avec impact na ideologie depuis époque abande kona biso président na biso Kasavubu Mobutu Laurent Désiré Kabila pe Papicho mais jusqu'à maintenant tout monde nzela makala sa matema lelo grâce à mokonza mboka mais tout moni lelo makambu ezal impact na ideologie longonya na mwana mama mate Fati Beto mokonto monde bazo pesa iba obenge mikolo mukishi azo bonchira
biso mboka ngoto za toujours na sengo na ya repé c'est mais qui mboté na papa mboté papa utala ba imboka na biso expliquer na to za api awa to za na Luanza na frontière ya Makala na Kimbangu donc na ngam na biso to za na commune na Kalamu awa to za na nini commune na Makala donc frontière nde yango nde yo kabola OK papa to le lo to moni lo mo konza mboka asungi bino lo na Makala ka ndi na uti ko lo baba depuis époque président Baleka to mona Makala etika la kozala jamais na Makadam. Mais le mot grâce à mon Konzamboka, parti bientôt tout le monde le voit que tout le monde le voit bâger mais tout le monde j'ai les autres bandes la deuxième porte à piquer les autres matinées les gens ça veut dire que mon imboka c'est mon usani et c'est mon anglais positif parce que mon Konzamboka a gagné si bien tina alors bah pour banama kala bah talanga bazar makabo bah on bazar ko manifester dans mieux sur la bande notre talabang alors Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moi na le père Tshisekedi vraiment naibini tokoloba na hoté ba vono na makala okoluka ngoté propagande nozo salama tozo mona ngona bana mike bazo mona ngo ba vono na makala eza ko douteté toko senga ne kaka vraiment akanisa pena baninga mususu a mu kontina biso nyoso ndenga zo sala na makala na ba komini mususu pe et à la modèle Luana. Et là, quand Mibale, na koye bisaye boy. Chef de l'État, au petit biso de balabala ya frontière. Ça il a biso colonne vertébrale, na biso moko. Mukongo na biso côté le biso bana makala. Otali na droite makala, na gauche makala. Tu as vu que commune yo balinga ka ngote na ba konta liboso. Ba beka ka commune opposition. Yo comprendre, yo nengo va no comprendre que commune za ki ya bino. Yango no bandi boulot. Merci Mingi na nous sous ça la pour na biso vraiment toko chao kala wati. Ozo sozo ki tracteur de Dindia. Jamais. Eko Dinda te, pourtant la biso monde to aussi bien. Li bangé ko bunga te et loko pe ke ne bredu yawa ezati. Tozo lande na baba na biso ti na 100. Muta zo sala na 60. Mais ma biso lande la mais parce que banina obuka te. Te ko buka za nini papa. Développement nyoso. Et ça, c'est un sacrifice. Je ne suis pas sur le pang. Si je suis sur le pang, je suis sur le pantalon, papa. Je suis sur le pang. Mais si je suis sur le pang, je suis sur le pang. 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 Je suis sur et Mathis Soutan. Il y a un match déjà. Félix a un match déjà. Il y a des photos à lire. Wana. Oyoki. Azam ou Konzamboka. Oyo, Batoubaloubake. Oui. Fils de ces pays. C'est celui-là. Tout le monde a été. Oui, bon, on a dit que les gens ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Mais tout le temps, ils ont été en train de se faire. Oui, ça va être en train de se faire. Papa, je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Ba petit nabso ba aliawa ba kocha ba boutique awa même nga mona tie kala eza bouloté eza boulot we wa kotambola eza bouloté eza boulot service ya seco e ko ya ko to ba taxe awa eza bouloté eza boulot eh balabala moko 10 véhicules balabala moko 10 véhicules balabala moko parking pe na nenga idéologie ko koma ba na yonde ko na ngai parking nyo eza boulot il y a pas de so métier il y a que des soja bonga la tina moni mutu a tsombi lupangu naye azakuteka basaka ciment hein papier ciment ça qui était mes papier ciment voilà na mokili développement ça ka maila mutu eza makambo bisoto kansate so bakanisi le même na poto même la porte de la création de la société a rassuré. Tu comprends que ça n'est pas formel. Tu comprends? Aujourd'hui, Maël est Nayo, au tien à Moutou, Maël est créé par entreprise et créé par société. Merci beaucoup, papa. Nous, nous sommes tous là. Merci, papa. Nous sommes tous là. Nous sommes tous là. Nous sommes tous là. Même si nous ne sommes pas Mike, nous sommes tous là. Nous sommes tous là. Nous sommes tous là. Nous sommes tous là. Ok. Nous sommes tous là. Oui, toleki mutu mususa mati non toza déjà belo bien na commune Makala ba pakato ba isaje to ba mbiaka ma ya commune Makala ndenge mona vie na nga doli mwaka babi président ya ASEM président ASEM babi vie na nga doli mwaka mwana Makala etongo bota Makala na bino ya ngoyo depuis mokile banda le londe
macadam et cota, mais la grâce à mon condiment, fatigue et tombe quand tu m'as. Bote, non, papa. Bote, papa, journaliste. Imbo cannabis, aussi, on vous en a ni combo pénal, ah, tout ça. Comment on a eu dans nous, Monsieur Pierrot? Monsieur Pierrot, oui. Tofani na makala, dans la gauche, na gauche, na gauche, tout ça, na ngambouya, commune à Kalam. Place to sali frontière na makala na makala droite ndé to bani makala to zasir avenue Luanza ndé yonde bimi tino na kikwiti na deuxième porte. OK, le loto ya to moni mo konza mboka meki ko kanisa bino asera bino nzela wa pour que depuis époque makala banda banda Congo zala Congo makala botiko za nzela te to moni lolo elenge sa basali le loto moni suki kwiti zero bimi susu awa esengo na bino zani. Non, et c'est nous qui avons makasi pour nous. Depuis biso to botama, pe ba papa na biso ba bota biso to ba botama. Na makala to tyoka ni li solo makadan. Ni li solo ataya ya soki ya nini eleka ya gratter. Sauf que to mona ba Land Rover ko le kalandira makala après un certain temps et c'est là. Et lelo tu es comme fier de faire ta pétou, tu es fan de la Makala. Parce que tu es comme un Sony, tu es fan de la Makala. Pour que tu aies un côté de la Makadam, tu es fan de la Makala. Et tu es fan de la Makala. Chambre pas de la rater. Et l'autre côté. Mais le lot, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit a raisonné dans la Makala, il y a un autre lobby dans la Makala. Mokili Elinga, Elinga, te, Fatibé. Ah. En 2023, les choses allaient, président, vous avez beaucoup de combien de mandats? Hé, Aoumela, Naé, Aoumela. On est sur Bayaki, Bazalaki, Bamiyibi. Mais yende Aoumela, Aoumela. Il n'y a pas de match, Aoumela, pour avoir un souci à Congo. Il y a un souci à Poche, à Bango. Mi fois misi bango mo ba leki mboka na mbongo mais ba sali rien ba toni ba mapangu na bango mais lelo Félix a osali biso ba nzela mais elo otoko senga ke a ba biso deuxième nzela na makala 2 pe na makala 1 ba direction au niveau botanga parce que ba tanga mukuna bi fois sala bango direction ya Kwilu na direction ki mwenzo ke obimati kotani bino suko ya bana koto ya ngam koto ba sala mukoto biso to senga ba sala biso su nzela ya croqué. Croqué, donc c'est-à-dire la ma amba. Yangonde ebimiti kuna likoloso et kekuta na place prince ya elenge se ko bima. Non, ba route secondaire. Ba route secondaire. So ba sali biso nzela o ya ma amba, donc makala vraiment y a pas match. Et que so ba sali no bo le gabe bana gombe l'impact na ndenga. O to ko le gabe on a impact na ndenga ya idéologie. Ensuite, et le kwa mi balé to ko conseil à la chef de l'État, à tel abisso likamo makala surtout ba policier. Ba policier tracasserie leki 18h-19h bazo kanga ba tondire na est mais bon c'est la bino sécurité mon lamboka non bazo yibande peuple bangonde ba émission na biso ba konzi balandaka. Je salue conseiller personnel ya président de la République papa biso Pires Lutandi là bino rabobo raboko misere pas mon konzi oui on explique bon bazo kabino pourquoi tu dis que bangonde baza na cause ya insécurité. Parce qu'à partir de 18h, mon toit comme bimari nous sommes malis par les policiers à zotter mona ba kuluna soi-disant ba éclairer. Ba éclairer on va monter ba zot kanga ba tsuba kangio ba bani go beta yo ba kosi on a cachot après ba bimisio mon non soi ba zaka na nzala il faut ba luka elo comment on va créer pour ba kanga population. Merci beaucoup papa. Oui, reste là, je fais ça ma peine à la police parce que toka partout aux yeux la police va dans les laming donc reste là dans ma case. Mbote non maman. Mbote papa. Ah wa tu es ko le ba marambanzela. Ne auto moi mon konza mboka pesi bino nzela ki toko bo sengo les ayi toke maman. En tout cas na sepeli. Pona ba pesi bino nzela to komi vraiment na principal. Donc ah wa so la matika la mutu kambala moko. Fikini, matete, Kingasani, donc on fait place nous on a sepeli ngenzela o izo salama. Mais problème est ça ba soda botieli biso awa. Moi exacte. Bazo sera bino sécurité te maman. Papa, natini mwana somba kisi mwana zo bela na ndaku bakangiye ba botoli na mbonga. Ba tu ko maman to zo ba mwanzela ba kontipe bazo kabiso. Ba to bazo pona nzela boye. Oui, tu es comme le là, Mbote na papa. Mbote. Oui, le lot ça na commune na makala to mo le lomo konza mboka pe sino nzela kitoko et sangole za itere mo imboka. Et sangoza ya koleka tika fatia umela. To ko baxele le susu ya ebele.
pour être makambo zo sala eleki ebele moya ko expliquer zate mokondi ya mboka oya mérité aza vraiment ko mérité eza ye. Donc to moni yango ke nzelo ezala ki impraticable biso to zali nga za mwana yolo mais na yaka mingi aussi na makala to za na ba relation na makala. Alors na nyonso wana to moni ndenge ni mokonza mboka zo pesa valeur na makala ezozo valeur na yango vraiment na sepeli makasi comment na geta nzelo zo fongwa maboye ekoza ba circulation facile bande ko pe bana mituka na bango tobo basala ba moyen ya ko somba mituka ba ko somba mbala moko na facilité ba trois pinets pe ba sobi ba trois pinets pe ya ba deux pinets pe ekozala ba ozana facilité vraiment na elenge so zo ke lo na fiki na trois pinets facilité komi facilité koti et bon ce pona ba to ba lela wiki ba buka ba ba ndaku ba ko kende ba bi bo ko ma boni bon pona ba ndeko ba za ko lela to bi ke za passe o somba ki mais peut-être que ça n'a pas coûté bas, il y a bien sûr aussi. Oui, baso les là, ils a passé à Makasi. Bam souba piqué ba crise. Kuna na leki na tigi nda ko étage ils ont quitté. Ils a passé. Mais vraiment on sent encore que bandeko ba kanga moté mais ça pour na bolamu na biso. Pour na bolamu na bino. Mali lo bano na bango bazo chat mais que misale ça maté na mboka na biso. Vraiment bango, libungu tulu pour na bango ya liboso. Et puis, il y a un peu de mabé. Il y a un peu de mabé. Il y a un peu de mabé. Il y a un peu de tracteur et il y a un remplacer béton. Il y a un peu de mabé. Il y a un peu de côté. Il y a un peu de mabé. Il y a un peu de mabé. Donc, il y a un peu de mabé. Donc, il y a un peu de mabé. Il y a un peu de mabé. Je suis pour le président de la République, Fati Béton. Je suis pour le président de la République, Fati Béton. Vraiment pour le Fati Béton. Aoumela. Et puis c'était le président Oyo. Depuis Ngana Botama, Ngana Zam Takala. Depuis Ngana Botama, président vraiment. On a monique et misala vraiment sociale partout dans le Congo. Non, tout le baraké makalate. Partout dans le Congo. Partout dans le Congo. Et ça a fati. Donc un moyen qu'on explique exacté. Donc moni ba opposant wana bato bazoya soit disant ba lo baba ko sande population aza faible en esprit. Pour ba comprendre que. On ba timbeli déjà vision. On ba timbeli vision de bazo ke na en avant. Bazo avancer. On baza faible en esprit bano baza ba koli lobi lobi bo bana msu ba koli lobi lobi ba ebi makambo ebelete. Ba ebi tendeni to zalaka na tango wana pe na tango ndande to komi lelo to mona bisi. Mova na boe ba mituka minene ya mabango ezo kwe la bino babo. Ba lobate. Eza ko lobate. Ezo monana. Ma beke so to lobi ke to mona te to mona amisu. Pe to moni yango wana ezo bo akama banga. Donc eza ko explike te. A mérite. Merci beaucoup ndeko. Na kumisi ya. Merci. Oui ndeko. Zamba zwa loko. Merci. Suka bisanga kande to baka fek impact na ideologie boy fati kende bazato kende Rwanda Kagame pause lo kuna fek impact na ideologie biso a mwana mama ma mbote na ndeko ah mbote oui to le lo wa na veni na biso na veni a makala na veni Rwanda o e bandi kune bikomi na koma kikwite bandi na deuxième porte lozo manelenge c'est ta ke muimbo ke sengono za itongo monyo lo mokonza mboka ndimi ku kanisela bino makala depuis banda jusqu'à maintenant prince za latema le lokasa sa mwana moko ya mboka ndimi ku pesa bino makada melenge sa na kikuta sengono bino za ndi bon esengono na biso bana kalamu bana ya makala komona musala oyo président lancé po na biso pe surtout ko pesa merci mingi na gouverneur ya hôtel de ville to moni ba kuba gouvernement et l'équipe tout ça tout ce que mon a tel hôtel de ville à celle de Sobanzela Milaï Boye tout mon en retard à Kinshasa que hôtel de ville à Tongela Sobanzela Milaï Boye le bac est à réhabiliter bah ouais c'est ça la main mais qu'on construit route de tel que mon en retard de moi que bah mon pronom bah et bah à Tongela Bisso moi pas même un kilomètre. Mais il faut construire, mais qu'on réhabilite. Mais tout le monde a un gouvernement qui a fati. Et tant que moi, je suis en tout le monde a un tongue là. Net biso bana makala bana kalamu to moni elenge sangwe salami salami ngo bientôt to zana bana musuba botama awa batikala ko mona makadam te batikala ko mona pe mutu kate mais mutu kala bango liboso ba moni za ange après si manger sal musa le lo ba moni ke mitu ke zoleka bon makamba bo est-ce que il y a des gens o mama za to mutu ba ya zana ba musuba bo ba ka ke misale sala mate fatua sa lorote ba to bon ba ndokite te wa so ba musale zo sala mate alala kalanda kuna ye abimaka libanda ta sura na balabala
mais azo tambola te azo zope ben information te donc on a biso misale zo sala non seulement kana makala to moni ngiringir yangwana bafungoli bumbu yangwana zo fungola banzela minene kola ba sosa banzela minene kwa ba shaba banzela minene kwa ba sayo yangwana zo fungwama en tout cas misale zo sala matozo bwa kele coup de chapeau. Merci beaucoup Ndeko. Merci. Babini na ngosi la raté le loi avec impact na idéologie to zalaki belo bien na commune ya Kalamu pe na commune ya Makala mais na ngambu oyo ya Kimbangu ndenge misala ezo salama Makala na ngambu elenge so wenga Makala le destin donc to zabele bien le loi bo mon bino mo ndenge misala salami bo ki bino mo ba imboka ndenge ba témoigner pe ba komisi mo konza mboka fati beto mo kwa tombolo pe ba telemeli ba tunyo so bazo ba misala salama te eza soni na bino bino ba to bozo ndimate ba bobi so za moli mo Saint Thomas ye brake ozana bezo simba yesu maboko me oza pasi parce que yesu deja se konaza likolo biso tona fati beto mo kwa tombolo mo kishoboyi sala yo mo kilikende braza bana braza to pesi no moti na mona msuza komile nga Fabrice to se gara tango lo bake ke na braza braza za fete braza za fete braza be mboka na biso Congo braza na Congo Kinshasa za ra mboka moko mote na president ya biso hein ya malamu ya mote mo to braza pe kuna kitoko makasi ya ya Denis Sassou Nguesso hein babu ya Dengues na mama Antoinette ndoyi ya president na biso Fati Beton Mungu antombo Antoine Tshisekedi babiende makambo lola to clôturer awa to zaki belo bien na commune Makala pe commune Kalamu na ngambu ya le dossier Makala merci na bato zaki belé komba vie na ngai ndé no barami ya Cyril mbote na yo ya Cyril na Genève mbote na yo mbote na vie na nga Philippe Njola en direct na Switzerland mbote lisusu na vie na ngai Roger Milambu liboso na baka Milan mais eza Roger Milambu na États-Unis na Chicago ba na Chicago nyo soboza kitoko wapi to le la bino fo mbote na masa na nga pe masa na nga prêtre d'Angers auto kitakuna na États-Unis masa na nga Miguel grand chanteur de l'Éternel ba bimbote na ona madame na yo ba bi kitoko makasi mbote lisusu na vie na ngai Eric Divite luka makambo mbote na vie na ngai Gabi Gabi na Londres Gabi Machinda na Londres mbote na yangwana mbote na mama chante mochipai mbote ma papa le mbote na baimbo kanyo so za ile bele ko bwa bino so te bele mbanga sala pasi to kutani sima na mikra image ya tonton moba na sima kamera bye bye.